En tout cas, shalom, shalom, libota nyonso bana Nzambe, c'est votre humble prophète Samuel Eric. Kaska Songo oyo ba présentateur na bino de mission bolinga makasi na kati notre chaîne na biso Tolo na se TV, notre chaîne na biso Tolo na se TV, votre maman na biso Anna Kalambay, Anna Kalambay. Tolo na se eza chaîne oyo eza chaîne ya ba chrétien mais Nzambe asalelaki makambo okamwa. Tolo na se TV eza wana, yaka oleka opesa témoignage na yo. Yaka na ba prédication na malamu, yaka epai na biso na Tolo na se TV. Tolo na se TV ya chaîne moko chrétien, règle chrétien, mission chrétien. Bino partout bozali, évêque, prophète, évangéliste, docteur, ancien de l'église, diacre, ndeko ozali mpaye otikali mosala ekipapinisme oye na kati ya christianisme tala besoin témoignage na bino ozalaki nganga otikaki mosala bonganga yaka eza chaîne moko ya édification de l'église eza mpona todepepe camp ya satana kopepe ka ya nzambe toza na besoin na yo mama tolo na se mama ana kalambai abengi yo oya bosabone massivement parce que makambo ya solo eza na kati ya chaîne na biso tolo na se tv ah, tolo na se tv ah, balinga balinga te satan aza kolala satan aza kosila tolo na se tv ah, bango te.